Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des tribus de Juda, nous t'adorons, nous t'exaltons au nom de Jésus. Papa, matondi mingi epai na yo, Nkolo, yo nde opesi ngai ntango oyo naza nani liboso ya bamama mpo ete nakamba priere, mpo ete nateya liloba na yo. Nzambe, namimoni pamba liboso na yo, telema na yo na nguya na yo na ntango oyo, na nkombo oyo eza likolo na bakombo nyonso, nde nabondeli boye. Amen, bamama. Matei na biso ya tongo na lelo ezowuta na mokanda ya 1 Jean 4, 13 à 16. 1 Jean 4, 13 à 16. Bien-aime, awa Nzambe azali koloba na biso likambo ya bolingo. Eske biso ndenge tozali bo tozali kolinga Nzambe wana? To tozali kolinga kaka Nzambe na intere songolo mpakala? Mateyi oyo nabongisi yango na ndenge ke kozala na mituna na biyano mpe mbala moko. Bien-aime, tokomi na Desembre, bandimi bamonani baoyo basambelaka Nzambe. Tokomi na Desembre, mutu nyonso akomi kobanga liwa. Po ete tobosani ke na nsima ya Desembre bato mpe bakufaki, me yo otikalaki. Me lelo tokoma kobanga liwa mpo na nini? Desembre bandoki batelemaka, bandoki bazali koboma bato. Yango wana totelemaka na Desembre mpo na kosambela Nzambe. Nzoka nde ndoki azali koboma na ye mikolo nyonso. Peut-etre yo na nga toyebaka te. Ndoki azali kotelema mikolo nyonso. Ere moko tokamata bandoki, tokomisa bango bavedeti na minoko na biso. Ntango mosusu ndoki aza na likanisi ya kosala mabe te, biso toza kaka wana au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ole totala bolingo oyo Nzambe apesa biso. Aleluya bamama. Amen. Tokokamwa te lelo temi na biso ezali bandimi ya Desembre. Aleluya bamama. Amen. Bandimi ya Desembre, bien-aime, biso nyonso toza bandimi ya Desembre. Mpo toyebi ke na Desembre bandoki batelemi. Mutu na mutu azolengela bana na ye. Mutu na mutu azali komilengela, bandimi ya Desembre. Banda mbula mobimba toza na baaffaire na biso, toza na misala na biso, bien-aime. Mais soki tomoni kaka Desembre ekoki, ba jeune priere ebandi. Soki tomoni kaka ba Desembre ebandi, tobandi ko prier, bien-aime. Mais tobosanaka ke ti na janvier bandoki bazalaka eveille. Tango tokokoma na janvier, ba jeune ya priere esili kao. Mutu na mutu tango alembaka, ale bandoki batelemi. Tobosanaka eloko wana ke ndoki akoma mayele, ole sikoyo atake bato na Desembre. Na Desembre na miyibi na bandumba na bato ya desordre bakomi kofukamela Nzambe lokola na tango ya corona. Babosani ke liwa pe eza le premier janvier, bien-aime. Bandimi ya Desembre, bien-aime, soki tokomi kaka le 31, baeglise etondi. Me banda mbula mobimba bato bazalaki ko se connecte na bainternet, kolanda miracle, kotala profete oyo akweisaka bato, kotala profete oyo aprofetizaka mpo na bato. Haleluya bamama. Banda mbula mobimba, bien-aime, bandimi bazalaka te na baeglize, baeglize ekauka. Moto na moto avanda na ndako na ye. Mpo na nini? Nyonso eza na internet. Mais le 1er décembre, bien-aime, soki eglize wana 5 personnes kaka bakendaka, le 1er décembre bokoyamba 100 personnes. Le 31 décembre bokoyamba 100 personnes. Amen. Amen. Yango wana motuna na biso ezali ke nani oyo akoki komema ekuluzu? Haleluya! Ekuluzu, motu oyo akoki komema yango esengeli kaka azala kaka molongi, motu oyo azalaka ya kotelema, motu oyo azalaka ya kolala te, motu oyo azelaka Desembre te, bien-aime. Esengeli mpe toyeba ntina ya ekuluzu. Ntina ya ekuluzu ezali kotalisa biso pasi ya mokili oyo, pasi oyo tokutami nango na se ya moi, mpe pasi wana mwana na Nzambe esengelaki mpe aya komona yango. Aleluya bamama. Esengeli mpe toyeba ntina ya kufa na lisekwa. Haleluya! Ntina ya kufa na lisekwa, bien aime, ezali kolakisa biso monene ya likolo mpe na se, to monene na Nzambe na nyonso ye asala. Me banda mbula mobimba, bien aime, ebele bazokosaventriye, balingi kutu koyeba monene na Nzambe te. Mpo na nini? Baza na baaffaires na bango, bien aime, baza na baaffaires na bango, bazali kosala makambo oyo ezali kosepelisa bango moko, bazali kutu na ntina ya koyeba ntina ya ekuluzu te. Yesu alataki nzoto mpo na nini? Bien aime, esengeli toyebaka ke Yesu alataki nzoto mpo azala persécuté, mpo amona pasi na se ya moi oyo, mpo ete yo na ngai tobika na masumu na biso. Ayaki kolata nzoto mpo na alongisa biso. Bien aime, oyebi ntina Yesu alataki nzoto? Haleluya! Mpe alataki nzoto mpo na masumu na biso, masumu ya yo na ngai. Alataki nzoto mpo aya kolongola yo na ngai na ekobo. Alataki nzoto mpo aya kolongola yo na ngai na liwa. Alataki nzoto mpo taya koyebisa biso ke azali mokonzi wa bakonzi. Yango nde alataki nzoto oyo ya ngai na yo ya masumu. Aleluya! Mpe misala ya ekuluzu, bien-aime, elakisi nini? Misala ya ekuluzu ezolakisa biso monene na Nzambe na misala oyo Nzambe asala na ekuluzu, misala oyo biso tozali koignorer mpo na bomengo na biso na se ya moi, misala oyo biso tolingi te. Tolingi kolanda Yesu te, tozali kolanda Yesu na baintérêts personnels. Soki Nzambe apesi nga libala, napamboli ye. Soki mwana na nga abali, napamboli Nzambe. Soki mwana na nga aboti, napamboli Nzambe. Mwana na nga na libala, soki aboti te, Nzambe wana ayokaka libondeli na ngai te. Eske ntango yo obondelaka Nzambe, osengaka lolenge nini? Aleluya! Amen. Esengeli Nzambe wana, na ebandeli ntango totangi, balobi ke Nzambe alinga biso. Eske yo na ngai tozali kolinga Nzambe wana? Nzambe alingaki mokili, bien-aime, yango wana atindilaki biso mwana na ye bele moko ya likinda. Alobi ke oyo akondimela ye akozwa bomoi ya seko na seko ole abunga. Bien-aime, bamama na Yesu, batata na Yesu na kati na lisanga oyo, lelo mbula mobimba tozali kosala na biso baaventures, toza na baaffaires na biso, mais décembre soki ekoki kaka, bien-aime, tokomi bandimi, tokomi kofukamela Nzambe. Oyoka kaka te ke prière eza na 4 heures, oyoka kuna te ke prière eza na 12 heures. Esika nyonso bakopesa annonce ya prière, bien aime, na baprogrammes nyonso ezali koleka na internet, ozali. Eske libondeli na yo, Nzambe azali koyoka yango? Aleluya bamama. Alingaki mokili na lolenge nyonso, bien-aime. Amonaki ke biso tozalaki pamba, amonaki masumu na biso elekaki mingi. Yango amonaki ke nga soki nakiti na mokili oyo te, haleluya, soki nakiti na lolenge ya nzoto te, mokili mobimba ekobika te, mokili mobimba ekokufa. Nani oyo atika ekuluzu? Nani oyo atambolaka na ekuluzu na ye mikolo nyonso? Mpe Yesu aponaki bayekoli mpo na nini, bien-aime? Yesu aponaki bayekoli mpo ete bazala batémoins, mpo ete bazala batémoins na kufa mpe lisekwa na ye. Tozomona na Matthieu, ntango asekwaki, bien-aime, na Matthieu 16 tina 20, Bible ezali koloba Yesu ntango asekwaki akutanaki na ba 11 disciples baoyo baya bazalaki wana. Juda esi akufi déjà, sa midiembiki likolo ya masumu na ye. Alobi na bango ke esengeli bokende na ngomba na Galile, ngai Yawe nakoya kokuta bino kuna. Bien aime, formation oyo Nzambe, oyo mwana na Nzambe apesa biso lelo, toza reconnaissant to toza reconnaissant te na formation oyo apesaki badisciple? Na minute eza Jean te, eza nani te, eza soki nani te, bien aime, eza Natanayeni te, mais ezali yo na ngai. Nzambe lelo aye koyebisa yo na ngai na bolingo ye alinga biso, esengeli biso tomema sango ya malamu. Yango nde ntina ya formation na bangomba ya baolivier, po ete yo na ngai totelema e totelemisa ekuluzu ya Nzambe, tofukama na se ya ekuluzu mokolo na mokolo. Aleluya, bamama. Amen. Totambola na ekuluzu, bien-aime, tozala batémoin, totatolake Nzambe aza na bomoi. Nani azomema ekuluzu ya Nzambe kino na mokolo ya lelo? Nani azali kotelema na mabondeli kino na mokolo na lelo? Nani aza reconnaissant kino na mokolo na lelo? Nani moto azali kotombola nkombo na Nzambe ntina mokolo na lelo? Nani oyo azali koyeba ntina ya kufa mpe na lisekwa ya mwana na Nzambe, oyo ayebi incarnation? Nani? Eske toza reconnaissant ke Nzambe wana ayaki kolata nzoto ya masumu mpo ete yo na nga tozala na bomoi? Aleluya, bamama. Amen. Amen, amen. Nzambe ayaki kolata nzoto, bien-aime, mpo na yo obelaka te, mpo na yo kufa lisusu te, mpo ete ye akufaka na esika ya yo na nga, ye abetamaka fimbu na esika ya yo na nga, ye atangaka makila na esika ya yo na ngai, bien-aime, mpo ete yo na ngai tomona lisusu pasi te. Amen. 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 Yango wana nde ntina nde Yesu alingaki mokili, bien-aime. Mama nini to tata nini akolinga akufa na nzela ya mwana na ye? Nani akolinga liwa na nzela mwana na ye? Mwana na ye ake koboma mutu to mwana na ye ake koyiba, alobi ke tika nabomba mwana na ngai, bozwa lisheti ngai, bokata ngai na esika ya mwana. Nani? Mais mwana na Nzambe, bien-aime, asalaki yango. Asalaki yango mpo na motu moko te, masalaki yango mpo na bato ya mabe, asalaki yango mpo na bato ya malamu, mpo ete alobi ke na mokili mobimba moto azangi lisumu azali te. Aleluya, bamama. Mpe omemi ta na nzoto ye alataki, Bible elobi na mokanda ya Rome 5 8, likolo kaka ya lisumu ya motu bele moko, Adam. Yango wana mwana na Nzambe ayaki kolata nzoto mpo nabima da ya mibale, bien-aime. Mikolo elekaka nateyaka ada ya masumu na ada ya molimo. Isaïe 53 5, halleluya. Azokaki bapota, bien-aime. Ava kende na kunda, azokaki bapota, amemi ekuluzu na mapeka ye moko, bien-aime, ekoti ya nzube na mutu, mopanga mopanzi na ye, maboko mpe makolo ezalaki ya kotoboka, bien-aime. Mais Yesu atikaki ekuluzu te, amemaki ekuluzu. Ekuluzu wana esengeli na mbula mobimba, mokolo na mokolo biso tolamukaka, bien-aime, esengeli tozala témoignage ya ekuluzu. Alobi ke na bapota ye azokaka, yango nde elongola mitu pasi, yango nde elongola mitu kobeta, bien-aime, yango elongola makolo pasi, yango wana epesa biso mabota. Gloire à l'Éternel. Balobi ke lisumu ekotaki bele mpo na motu moko, bien-aime. Bana na Nzambe, tozala bandimi ya décembre te. Na ntango décembre ekomi, biso nyonso tozali kokende na bajeûne prière. Na ntango décembre ekoki, biso nyonso tozali koluka baéglise. Na ntango le 31 décembre, biso nyonso tozali koluka église. Bien-aime, toluka Nzambe ntango nyonso. Amen. Amen. Isaïe 56, ah, Isaïe 55 na verset 6 7, Bible elobi nini? Toluka ye ntango ye azali komonana. Bien-aime, towelila ngonga mpo ete ntango ezali moke. Abakisi lisusu eske mokolo ngai nakoya na Liki 18 8 nakokuta kondima. Bien-aime, Yesu ntango akozonga akokuta banani? Baoyo bakozala ya kobongama. Soki yo na ngai toza na biso bandimi ya Desembre, sikoyo ye ntango akoya akokuta nani? Akobikisa nani? Amene bamama. Amen, amen. Soki oyebaka kolimbisa, bien-aime, okokoka mpe komema ekuluzu ya Nzambe. Ebele tozali awa na kati ya ligne. Ezali mpe na bato oyo bazali ke alimbisaka mutu te. Mpo na nini ye ndenge asala nga boye? Mpo na nini nalobaka suka liwa? Bien-aime, liloba oyo elobaka ke tokenda kosolola na cimetière. Eske moto akoki kolakisa ngai chapitre oyo ekomama na kati ya Bibilia ke bakufi na bakufi bavandaka na se ya nzete, bake kosolola mpo bayokana? Bien-aime, tobongisa ntango tozali awa na se ya moi, mpo ete lobi ekozala trop tard. Mondimi ya Desembre, bongisa ntango ozali na bomoi. Yo na nga bandimi ya Desembre, tobongisa ntango toza na bomoi. Na ngai moko mpe nabongisa ntango nga naza na bomoi, mpo ete mokolo moko enemi moko te bakenda koyokana na cimetière, mutu moko te akenda kosenga bolimbisi na cimetière. Aleluya bamama. Amen. Tolimbisa ntango tozali na bomoi. Biblia ezali koloba na biso na Rome 4:7, esengo ezali na motu oyo Nkolo alimbisi masumu na ye. Mama, soko kolimbisa te, Nzambe akolimbisa yo te. Ezali na bato ebele, ngasi nayoka moto alobi ke nga vema nakokaka na nga kolimbisa te. Yo siko ntango ozosenga Nzambe alimbisa yo, tanke yo olimbisaka te, yo siko bakolimbisa ndenge nini? Yango omonaka banzela mosusu tokendaka eza bloke. Mpo na nini obloka vi na yo yo moko? Mpo na nini okangili wana kanda, okangili wana kanda? Soki mpe totali bien, makambo oyo okangelaka kanda eza kuta ata na sansi te, eza nango kaka incomprehension. Aleluya bamama. Amen. Ye vema suka liwa mosusu sikoyo akufi, yo otikali, okotuna nani? Moto oyo yo okangelaka kanda akufi, yo sikoyo otikali. Moto wana akufi, asenga yo deja bolimbisi, akufi na ye, ake na ye libre. Sikoyo kanda wana ekotikala kokontinue na mokufi, to kanda wana ekosila soki moninga akufi? Aleluya bamama. Amen, amen. Tomema ekuluzu, bien-aime. Tokoki komema ekuluzu ya Nzambe na masumu te. Esengeli tomema ekuluzu to se libere. Bible ezali koloba na mokanda ya 1 Jean 1:9, Bible elobi boye: Nzambe aza kapable na nyonso ya kolimbisa masumu ya mutu oyo ake kotika lisumu na ye pwelele. O nasalaki kindumba, Nzambe, ngai nasalaki kindumba. O nabomaki mwana bato, Nzambe, ngai nabomaki mwana ya bato. Bien-aime, kindumba ezalaka te fo lala kaka na mobali. Koboma ezalaka te fo boma kaka mutu. Koboma eza na lolenge ebele. Peut-être okota boloko spirituel, peut-être okota boloko materiel, peut-être okota boloko, haleluya, ya kolata. Bien-aime, corona eyaki, oyo alakisaki bilamba na balabala nani? Nani akendaki na fete? Lelo na Desembre nakoloba bandimi oyo ya corona eza kaka bandimi oyo ya Desembre. Aleluya! Nani abondela te? Mibali ya bandumba bazongaka na bandako ya mabala. Basi ya bandumba makolo ekatanaka na corona bazongili mibali na ndako. Bizaleli ya bato ebongaki na ntango ya corona, bien-aime, ndenge moko bizaleli ya bato ezali kobonga na Desembre. Aleluya bamama. Amen. Mema lisumu, komema lisumu te bien-aime. Ntango oza na bomoi, toyebi yango ke tozali bato na masumu, me kosalaka lisumu na nko te. Na ntango yo ozali kosala lisumu na nko, Bible ezali koloba lisumu na nko, Nzambe alimbisaka yango te. Oyebi ntina ya ekuluzu, ndeko na nga mama. Oyebi ntina ya kufa na lisekwa. Oyebi ntina Yesu ayaki kos'incarner. Incarnation ekangola yo na ngai mpo ete tozala baoyo biso tozali. Soki lelo tozali koyeba ke soki nalamuki fo nasenga bolimbisi ya masumu mpo ete Yesu ayaka kokufa mpo na yo, oyeba incarnation. Aleluya bamama. Bolingo na Nzambe eleki nyonso, bien-aime. 1 Jean 4, 9. Bolingo na Nzambe eleki nyonso. Esengeli tondima Nzambe wana oyo biso toyebi te, me tozali kondimela ye mokolo na mokolo. Esengo ezali na baoyo bayebi ngai te, me bandimela ngai. Tika lukunia, bien-aime. Koboya kaka makambo te na Desembre, mpo ete na Janvier ozongela bizaleli. Na fevrier ozongela bizaleli. Bien aime, soki lelo ozali kofukama mpo nobondela, lobi mpe libondeli ezali kozela yo liboso. Ntango okokóma na 2023, kaka sikoyo ndenge toza boye, obandi kolimbisa, bien aime, kolimbisa ya lokuta, me ntango tokokóma na janvier, omoni ke so okatisi na yo mer Rouge, halleluya, ozongili bizaleli ya koyina. Mondimi ya Desembre, bongola motema. Aleluya bamama. Tomipesa mpo na kosalela Nzambe. Tomipesa mpo na kosalela ye, bien aime. Bakufi na tongo na lelo bakolamuka te baya kopambola Nzambe. Roi David azali koloba na Psaume, aleluya, na Salmu 6, aleluya, na Psaume 6 na verset 6, aleluya, na portugais ezali na 5, bien aimé. Salmu 6 versículo 5, ke bakufi bakokanisaka lisusu eloko moko te. Bien aimé, kolinga tosambelaka Nzambe mikolo na lini, mikolo elekaki na lini na biso totikalaki kaka neuf personnes. Aleluya bamama. Amen. Me banda tokota na novembre, soki boyebaka te, tozalaka 13 mikolo nyonso. Aleluya bamama. Amen. Toza bandimi ya bamois nyonso to toza kaka bandimi ya Desembre to tozelaka nanu likambo ekweya, nsima nango nakokóma mondimi? Soki likambo ekwei nango te, naza na nga mondimi te. Soki maladi eza nango te na libota na nga, naa na nga na mondimi te. Soki bana na nga bazobota, naa na nga mondimi te. Soki naza na nga maladie chronique te, naa na nga mondimi te. Me mokolo kaka nakobela, motu ezovanda kimia te, nakomi mondimi. Aleluya bamama. Amen. Lokumu na Nzambe eleki monene, bien-aimé. Totelema. Alobi ke bato nyonso na mokili, bikolo nyonso baya kopambola Nzambe. Mpe mpona sukisa, Psaume 150, Salmos, halleluya, Salmo 150, Bible ezoloba na biso ke bato nyonso bazali na pema baya kopambola Nzambe. Tika Nzambe aza na bomoi apambola biso. Conclusion ya liloba na biso ezongi: bandimi ya Desembre, tobongola mitema. Oh, Nzambe alola apambola biso. Nga napesi liloba epai ya mama Luisa, atonda malongi, apambola Nzambe mpe akangi libondeli na biso. Alleluya, gloire à l'Éternel. Merci mama na kopesanga ntango. Bondele ezaka na commentaire mingi te, kako wana yo olobi, kako wana yo olobi, yango wana biso bana na Nzambe toza na matoi, toyoki. Alleluya. Toyoki, matoi na biso eza ya kokangama te, toyoki oyo olobi. Esengeli totia na mitema na biso mpe tolakisa yango na misala na biso. Gloire à Dieu. Koyoka kaka te, tobomba. Toyoki, tobombe, totia na misala. Eza mpona lokumu na Nzambe, eza mpona lokumu na motu te, mais eza mpona lokumu na Nzambe. Gloire à l'Éternel. Nzambe afungolaki matoi na biso, biso nyonso toyoki. Moto moko te oyo azali koyoka mateyi ndenge etelemi awa. Eza clair, eza clair. Likambo tokolongola wana eza te, likambo tokolongola eza te mpenza. Yango wana mateyi na biso eza mateyi moko ya bien. Nzambe, biso bato toyoki yango, motema na moko esepeli. Nayebi te soki nani asepeli te na mateyi oyo, mateyi na biso, ndenge bamama na biso boteyaka biso, mateyi na biso. Donc te, ezaka mpena clair toujours. Peut-être na église okendaka kutu boye, oyokaka mateyi, mais makambo mosusu okompranaka na yo mpe te. Ozoloka na yo neti biso baoyo neti kokende l'église, kokende kokuta bazoteya bafrançais, baneti bafrançais biso toyebi te. Kaka ofandi kaka wana na moke moke wana, kaka ozoyoka yango, yo mpo ozosengela Nzambe asunga yo, Nzambe asunga yo, sunga ngai na oyo ngai nayoki ya moke. Yango wana tokokende mosika te. Mama, Nzambe apambola yo. Mama Kietu, tosangana. Nzambe apambola yo, apambola mpenza, obakisela yo ya mingi, kofungola yo banzela na yo, kofungola yo. Donc Nzambe afungola, akota na motema na yo, ayemba makanisi na yo nyonso oyo okanisaka ya kitoko, oyo okanisaka kitoko, afungolola yo, ya mabe nde alongola. Gloire à Dieu. Biso bamama mpe toyoki yango. Nzambe azwa lokumu. Toyoki oyo toyoki, iya na bilei na biso ya mikolo nyonso. Merci na nyonso wana yo olobi. Napesi merci na Nkolo Nzambe apangola biso, afungola biso misusu mpe mito oyo ezali ke bamémoire, soki bandenge nini eningana, soki bandenge nini. Nzambe na moke moke afungolaka biso, toboyebaka kobomba makambo. Seigneur, oyo bateyi na biso, bozoteya biso bien. Nzambe apambola bino. Likambo te, tobondeli na kombo na Yesu, nabondeli. Merci Mokonzi Nzambe Papa, natondi nyonso nakondisi na ntongo oyo, parce que oza malamu. Nzambe oyo ofungoli biso so lelo mpona koyoka bilei na yo, mpona kolia bilei na yo. Papa, toyaki na basali na biso ya pamba, kasi basali na biso etondi, etondi ya kotonda mpenza, efuluki mpenza. Nayebi te nani akolobaki yesali etondi te. Oyo ya ngai etondi. Nzambe, kumama na yo, chanzolama na yo, netolama na yo, po te oza Nzambe malamu. Nkolo Papa Nzambe, baba, natiki mama na biso oyo alesi libota na yo. Eza boye, Seigneur Nzambe, ye mpe te ezonga. Nkolo, ye mpe azwa ya ye. Eza teke lokola bimisi yango, eza mpona biso kaka te, ye mpe lisusu na ye moko mpe na nzela. Eza te kabimisi kaka mpona biso, non, ye mpe na ye, eteni na ye mpe ezongela ye. Nzambe, biso nyonso tokende liboso. Seigneur, atiki mama na moko alebi yo. Nkolo Papa, tika, tika bombatisa na misala, fungola mitema na biso. Seigneur, matoi na biso eyoki, mitema na biso ebomba. Nzambe, pesa mama na mama courage toujours. Papa, misala oyo ezalaka na motu moko te, biso nyonso. Lelo oyo bamama na biso bato bazoteya biso, peut-être na mbula tokokota mpe lisusu, bamama mosusu so bakokota mpona koteya, parce que tozoyekola yango wana. Nzambe Papa, fungola mitema na biso. Papa, mitema na biso nyonso natiki na maboko na yo. Natiki susu journée yango, Seigneur. Nkolo Papa, tokopanzana kati na esika oyo. Seigneur Papa, natiki mama na moko bisika tokokende, tokotambola, tokokende na misala, na barendez-vous na biso, kati na bandako na biso. ndenge yo ozali Seigneur. Nkolo komama na yo, changelama na yo, netolama na yo, kumisama na yo Nkolo Papa na yo, toyoki Papa. Nzambe Papa, eza mpo na kosenga ya mingi te, yango tokozwila. Nzambe na moke oyo Nkolo lita moto asengi, Nkolo Papa, fungola moko na moko oyo ayoki mateyi na biso na nkombo na Yesu. Tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nazongisi maloba epai ya mama Ana. Mama mbote na biso. Mbote. Mama Ana, pardon yaya. Limbisa ngai, batinda ngai. Mbote. Mbote. Tozotonda Nzambe na biso oyo amonisi biso lisusu ntongo ya lelo oyo baninga mosusu bamoni te. Yo na nga tomoni yango, tokoki kokanga maboko te, tokoki kokanga mpe monoko te, mpo tozala kaka ba reconnaissant toujours na makambo nyonso malamu Nzambe azali kosalela biso mokolo na mokolo. Yango wana totonda Nzambe wana na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tokei na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Totondele. Fondation Makiese. Fondation Makiese ekangama te. Fondation Makiese ekufa pe te. Fondation Makiese ezosala. Na ba oyo baza mitema malamu. Oza na saki, oza na sapato olingaki obwaka. Oza na elamba oyo olingaki obuaka mama kiese aza na ye awa tozala pe gentil te eh nazo sala yango po nateka te nasire bomonaka ba image napesaka nasengaka eloko te mais napesaka loboko moko esukulaka elamba te. Ba mama ee boya tosangana bana boya tosangana ba mama ee boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies eponi mutu te bana bakoko ba veuve bana etike bendikapin o oh, baba Na lisanga ya bana Nzambe, boya ti, boya kozua, boya kokamata eponi mutu te. Fondation Makies esalaka na Kazenga, naza na deux groupes na b'eglise mibale pe deux groupes, groupe na groupe eza na responsable nango. Ndenge toza boye na decembre biloko eza dejà kuna pona deux groupes wana, boya ti. Mama Kiese azo bongisa lisusu pona mbula koya ekoya atinda boya oza na saki kobuaka te yoka mawa na bana etike ta mosusu eza na jeune fille moko azangi soutien azangi meme pas caleçon azangi meme pas elamba kokende l'eglise bien aime toyebi makambo wana ndenge ezalaka na Afrique ah Nzambe apambola biso na oloba mingi te nkolo apambola bino bino bato bokotala video oyo nkolo aza na bomoi balobi ke tozala bandimi ya desembre te ya ntango nyonso bai.